mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mpe boyei bolamu lisusu na bino balandi ya Vomu Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Totondi bino lisusu botondi pamba te esengo pesa etondi biso kati ya mitema ya kozala lisusu liboso ya bitando na bino na ntina ya kotalisa bino bomomesano manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo, esika wapi toyebaka lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso mpona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu mwa 12 na bosukisi bopemi na biso ya misato. Tozali kokoba kaka na kati ya sanza ya misato, eleko ya yambo, eleko ya mvula ntete, mobu monkama na 33 wuta eyaka mfumu Kimbangu, nde esika wapi biso bayindo tomonaki lisusu nzela. Tala wapi tokenda kobalisa yango na manaka ya bapaya na ntina ete bososola malonga ekoka bongo kozala. Nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo lundi le 29 novembre 2021. Tobalisaka yango na ntina ya kopesa bino bososoli kasi ya motuya esengamaka na bino ntango bozali kolanda émission mokolo mwa lelo. Tosimbaka mpenza malamu malamu manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo, oyo wapi tolimbwaka na bino ntango nyonso ete tozalaka na mikolo 4 na kati ya poso, mikolo 28 na kati ya sanza, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, elongo na bopemi oyo tolimbolaka. Bopemi ezali bongo semaine, bopemi 7 na kati ya sanza mpe bopemi 91 na kati ya mobu mobimba, elongo na basanza 13 mpe bileko 5 oyo ezali bongo 5 saison. Soki bankoko so mizali, bozanga te na kobenga biso to kokomela biso kaka na banimero ezali bongo affiché na Vom Television. Bokozwa biyano mpe bandimbola oyo ekosunga bino bokoka bongo koyeba lolenge kani manaka na biso ekotambolaka. Tobengana mpenza milimo ya lune, milimo ya Mars, milimo ya Mercure, milimo ya Jupiter, milimo ya Venus, milimo ya Saturne, kasi tobelela konso, tobelela nkenge, tobelela nsona, mpo yango nde kokumba maye ya malamu na kati ya kozala na biso bayindo. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television. Solo bongo tosukaka biso na bino wana te, se na kotalisa bino manaka ya mokolo. Soki te tokoti okati ya mabota na bino na ntina ya kotombela bambotama elamu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo. Na boyike totombeli na bino banso bambotama elamu, bamutukulu ya mbote. Tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Solo na bino mpe baye bosepeli, totombela bino lisusu bambotama elamu. Etando ya Vom Television ezali ekuke ya kofungwama na ntina ya kozela bino koyamba mpe tokoka bokokembela lolenge tokembelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Kasi manaka na bino esingi kota avant 48 heures mpo bobénéficie na commentaire ya ndeko mopepe. Matono mingi bandeko balandi ya Vomu Television. Tika tozonga lisusu kuna epai ya Nkumungala, totala nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo. Tolanda élément oyo biso na bino tokutani na nsima na yango. Eloko bato basengeli kosimba ezali boye: tata mokeli oyo akeli mokili mpe akeli biso bato akoki te ata mbala moko akomplike bomoi na biso, aosala yango te. Moto kutu asali motuka, motuka ekanisaka te, motuka ekanisaka na yango te. Akeli motuka na ye, ati mitindo oyo motuka wana mpona etambola malamu, okokumbela yango na boye. Asaleli yango mpe biloko biye bikosunga motuka wana na bomoi na yango. Soki bati bapine, service ya quado ezali, basali bastation ya essence, baservice ya nani ya lubrification de mosala ya koteka mafuta ezali, basali bagarage, bamécanicien, bapièce de rechange, makambo nyonso mpona e maintenir motuka wana na état ya malamu. Bake kobongisela yango na nzela mpona etambola na bakondition ya malamu, ezala na bomoi ya molai. Soki otosi kaka bamibeko wana nyonso, entretien ntango nyonso ya motuka, Bokomona motuka ekowumela ntango molai. Botala mituka na poto ekoki kosala mbala mosusu mibu 15, mbala mosusu mpe mibu 20. Eye awa soki bozwi yango bokomona yango na eta ya malamu. Mpo na nini? Bango batosaki mibeko lokola bakelaki yango. Sikoyo baye bakeli motuka te ntango bazwi mpo na bango mafuta ata sanza 3, loba bakisa ata eyindi azobakisa kaka carburant, sala kutu basali na bamélange. To omoni na nzela bakotala ata mabulu te, nzela yango basali esali mabulu bakobongisa ta te. To bacondition oyo motuka awutaki nango na poto, ntango akomi na Afrique, lokola Afrique ezokela mituka te, eyebi lisusu condition lolenge ya kotambwisela mituka to kobatela eta ya motuka te, mituka ya Afrique ezowumela te kokufa. Nde bongo balobi banoko batata mwasi baloki mituka wana. Moni sikoyo me oyo ya poto elokamaka te mpo kuna batosi bacondition. Sikoyo bokotala na barace nyonso, race oyo ekangaka kaka bandoki eza bayindo, kaka loposo moyindo moto ezokanga bandoki. Baasiatike kuna bayebi makambo ya bandoki te, baarabe bayebi makambo ya bandoki te, baeuropéen mpe bayebi makambo ya bandoki te. Mpo na nini Afrike ezokanga bandoki? Mpo Afrike asi alongwe na botata mokeli, aza lisusu na kati ya botata mokeli te, aza sikoyo na kati ya mokili oyo ye moko mpe ayebi na yango te. Matono mingi bandeko balandi ya Vomu Television solo, tokolobaka ntango nyonso ete motangisi azali se moko na esongi ya nzila mfumu nkusu nkiambu nzala mpanda na Angola. Maye manso bakotalisaka biso ezalaka na ntina ya kopesa biso mateya oyo ekokumbela biso boyebi na kati ya kozala na biso na biteni na yango nyonso. Soki kaka tozwi yango totie yango na centre bomoi na biso, tokomona mbongo wana. Kasi na ntango tozali konéglige yango, kobwaka yango, nde bisika wapi pasi yali kokumba mpe kokoba kozala okati ya bomoi na biso. Tika tozwa mateya po ekumbela biso lisusu bososoli na kati ya bomoi na biso ya kozala ya mokolo na mokolo. Totonda botondi na equipe technique mobimba ya Vomu Television, tosungamaki na tata Kwaku ya Kalao Maisha kuna na nsima ya kamera elongo na tata Mbala Mantiadila. Émission mokolo mwa lelo ezalaki bongo assisté epai ya Cordon Kivuya. Mpo na nini te tozongisa matondo na Nkumu Ngala 9 Lumière na mosala bazali kosala elongo na bino nyonso balandi ya Vomu Television. Bozwaki biso na nsima ya ngonga, tozongisa matondo to mpe toyeba ete mokolo mwa lelo tozalaki bongo nkandu mwa 12, bosukisi bopemi ya 3, sanza ya 3 mobu 133. Totondi botondi na bino nyonso balandi ya Vomu Television. Kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino. Tokutani biso na bino na mokolo ya konso ya lobi. Botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esalima.